Hi everyone, today we are going to learn about the weather icons. The weather icons, bilembo ya meteo. Lelo, tokoyekola bilembo ya meteo. To lolenge mokolo ekozala. Weather icons, bilembo ya mokolo. Weather forecast. Lolenge oyo mokolo ekozala. Weather forecast helps us not to be taken by surprise by extreme weather. Koyeba meteo liboso esungaka poto sutuka te na mikolo mabe. Today is a sunny day. Lelo ezali mokolo ya moi. Bright sunshine. Moi engali. Sun. Moi. Is raining. Is raining. Mvula. Mvula eza kobeta. Today is partly sunny, partly rainy. Lelo ezali mokolo ya mvula na moi. Stormy day. Mokolo ya mikalikali. Thunder clouds. Mokolo ya bakake. Cloudy. Cloudy. Mapata eindi. Foggy clouds. Londende esalami na mapata. Sunrise. Moi ebimi. Noon sunshine. Moi ya midi. Sunsets. Moi elali. Heavy rain. Heavy rain. Mbula makasi. Mvula makasi. Stormy. Stormy. Mikalikali na bakake. Mikalikali na bakake. Foggy. Foggy. Londende. Mokolo ya londende. Partly cloudy. Partly cloudy. Mokolo ya moi na mapata. Moi esangani na mapata ya moindo. Snow. Snow. Neige. Neige. Today it has snowed heavily. That's why it's very cold. Lelo neige ekweyaki mingi. Yango malili ezali makasi. This rain just waited for me to get out. Look now how soaked through I am. Mvula oyo ezelingai kaka tangu na bimi. Tala sikoyo ndenge na polingai nyoso. Because it was such a lovely sunny day, Catherine decided to sunbathe. Lokola ezalaki mokolo moko kitoko mpe ya moi, Catherine azwaki mokano ya koyetola moi. Wow, it's too warm in this country. Do you know where we can get some drinks? I definitely need some refreshing. Oh, mboka oyo eleki mulunge makasi. Webe sika tokozwa mwa masanga ya mpio. Naza penza na posa.